com. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefa pembe. Didier Masuki. Andy Chu. Narcisse Desarons. Naza koye biso ndeko na ga telema tokende ko kotala na biso avis de public ndeko na ndako telema tokende parce lelo ndeko eza nde fete parce lelo ndeko tokosepela ye moko mpe oyebi ndenge avis de public ebengaka bamisise bacomédien ndeko koma Didier Masuki Chez Didier Masuki Didier Masuki Yango nalobi ke meme mwana asirage oyo asiraka sapatu na 100 francs akosomba mpe bajeep, akotonga mpe bandako, mais condition eza prix ya mosala na ye te ya 100 francs asiraka, mais eza qualité ya service na ye. Parce que okosire motu lelo aza fonctionnaire, sire oyo abandaka kosire mwana ya opposant moko boye na limete sapatu, mais lelo sire wana akomi sireur ya président de la république. Même te soki comprendre eloko na oloba, parce que lelo président na biso Félix Tshisekedi oyo na oloba premier président na Congo, toyebi mpa bango lupango na bango mpena alimete 10 minute na koti afuti mpena bafonctionnaire te mpena toke kokoko mama te mwana tofunda ye otoyebi mpa bango. Moni Mobutu azali mpe na bolamu na ye, me mabe na okefunde wapi? Pa Mobutu wapi? Ye pa Mobutu bado pa bango olonga bala. Président Félix toyebi limete. Ata président Kabila mpe akosala mpe mabe moko boye, olingi okefunda ye oyo te, omoi mabe o oya mabe mosusu mpena ofundela motu mpo bango kokoko opesele rapport. Nabetaki motu. Omoni, mais ya baprésident Félix Verano ana droit erreur te. Omoni ye azalako soki ameki limete nakoti mpena kokoko mama te. Bonjour. Omoni pa Félix afuti papa ya biso te. Toyebise bango, toyebise bango obika na Congo eloko bana ozanga biso mpe yango wana président mobelaka pa bango yango pa bango pa bango. Numéro combien? Bolamu zoba, bolamu zoba, bolamu zoba. Yaya, sala bolamu na mokili, obima zoba. Nga nazokamwa likambo makasi na mboka oyo. Bato ebele oyo tosunga, bato ebele oyo tosalisa, azalaka na eloko te. Yo opesi ye eloko, osombeli ye mutuka, osombeli ye ndako, opesi ye mbongo, atongi ndako ya kitoko, pisini na kati. Kaka moto oyo osungi ye wana akobalukela yo. Mama na ngai, papa na ngai, bolamu zoba, bolamu zoba. Ozalaka na eloko te, ozotelengana, moto ya pasi, milelo, tokabeli yo mbongo, otongi ndako, otie pisini na kati ya ndako. Lelo mituka ya shere ozotambola nango. Nga nazokamwa likambo makasi yango. Peuple congolais ana liboma na mutu na ye to likambo nini? Boniko ekomi nini yango? Nakopapola na ba innocent, bokokamwa. Ntango tokabelaka yo mbongo, otunaka famille ya tata na biso te, otunaka mpe famille ya mama na biso te. Ntango tokabelaka yo mutuka, otunaka famille ya tata te, otunaki famille ya mama te. Yaya, makambo oyo namonaka yango mingi epai ya bamusicien congolaise. Hey! Momo oza na mbongo, osungaki ye lokola aza artiste, okabelaka ye mbongo, mbongo oyo opesaka ye esutena carrière artistique na ye mobimba po azala oyo aza lelo. Mokolo kokweya, mokolo fond na yo ekweyi, oza lisusu na bambongo te, oza lisusu na mituka te. Yaya, soki oke epai ya musicien wana to mpe artiste oyo osunga, akopesa yo eloko te. Kaka ye wana mutu akobalukela yo, kaka ye wana mutu akokoma kofinga yo. Nga na otuna question boye, ntango bapesaka yo mbongo, otunaka famille ya tata na ye te, otunaka famille ya mama na ye te. Ntango basombelaka yo mutuka, otunaka famille ya tata na ye te, otunaki famille ya mama na ye te. Ntango bapesaki yo mbongo otonga ndako, pisini na kati, otunaka biloko wana te. Ya pasi eza nini? Miniti ya kotanga yo okomi koluka oyeba famille ya tata, famille ya mama. Ntango bandeki kozwa mbongo, oyokaki elengi ya mbongo, elengi ya mafuta ya famille ya bakonzi, otunaka te. Lelo ozotuna, lelo ana posa nango pokende nango wapi? Esi tolandeli yo boniko lokoso yango ya nini? Boniko tobanga yo, yo nani? Vimana soki okovimbana, pasuka soki okopasuka, okosala eloko te. Ebale ekauki, bambisi ya minene babimi. Soki ya yo mama babalaki na likaku, yanga mama lobi bapesaki bangombe. Oyo akofiotola mbanga, oyo akotia tembe na makambo nalobi, yaya ah, soki oya mobali zongisa reponse façon na kopapolela yo okolapa. Nabanzi toyokani. Merci mpo na mituna to mpe ba question, benga na plus 243 89 78 37 29, plus 243 89 78 37 29. Bolamu zoba, bolamu zoba, bolamu kizengi, bolamu zoba, bolamu kizengi. Ozalaka na sante mediocre, ozalaka na sante bien te. Mbongo na biso ebongisi bois noir na yo, mbongo na biso ekomisi yo mutu na kati ya bato. Kobengisa oyo biso tobengisa bengisa yo na famille, lelo ekomisi yo mutu na kati ya bato. Ah, na ntango wana otunaki famille te, lelo nde ozoluka oyeba residence. Ah, mokili ya compliqué hein? C'est le pasteur Liteya Kanda. Na banzi toyokani. Oyo akotia tembe façon na kopapolela ye akolapa. Merci.